Ye wana ngona ya ye ye mpe nakopesa motu moko te nakutana na ye mpo afuta ye mpe junior yango ye aza ndeko na nga aza na omoni ye wana yeyo yeyo ye Ndeko na nga, bomoni biloko junior nauti ko recuperer na niongo na nga. Bota bilo nazwi na valise ne mbisi, ba mafuta, donc ba biloko nyonso nazwi na sac ya junior. Junior yo osakanaka, yo oyebi nga bien te. Moni nakangi yo na galerie. Outi osomba mwa zarano oyo, nakangi yango nyonso. Sikoyo yo osalela nga live, naozela yo osalela nga live. Comme ça tokotala. O Belgique ti. Ngai na yo omoni mokili ya mokie monde atikalaka ye wana ngona ya ye ye mpe nakopesa motu moko te nakutana na ye mpo afuta ye mpe junior yango ye aza ndeko na nga aza na omoni ye wana yeyo yeyo ye Ndeko na nga, bomoni biloko junior nauti ko recuperer na niongo na nga. Bota bilo nazwi na valise ne mbisi, ba mafuta, donc ba biloko nyonso nazwi na sac ya junior. Junior yo osakanaka, yo oyebi nga bien te. Moni nakangi yo na galerie. Outi osomba mwa zarano oyo, nakangi yango nyonso. Sikoyo osalela nga live, naozela yo osalela nga live. Comme ça tokotala. O Belgique ti. Ngai na yo omoni mokili ya mokie. Opesa wana ngai négociation ya bango te, neti ase déclaration na mbela c'est tout. Botika mpe koya kokomelaka yo bebi bebi. Donc bato wana nyonso to bato ya baproblème yango na moni biso tokoma oloba ke tokoma kobanga opesa bino conseil mpo lobi wana ekomaka ose la famille. Lelo okomi na ye na mwasi ya junior, il y a des choses oyo bato mosusu fotia bango mosika no. Nalingi nabi naza na bato te, la famille. Ntango ozoba la puissance, ntango ozoba boye, c'est comme si junior akende kotumwa likambo nde azozonga. Ozoba tikeno baagresse nga nde na kati ya metro oyo mpe na ngai nakwela sikoyo. Sikoyo façon ozolobela wana, c'est comme si ye junior nde aki koluka problème. Non, il faut savoir ce que vous voulez pas. Ndenge yo moko olobi ke dc yango eza na kati, barécupérer, esili nango, esili nango. Borécupérer babiloko wana, mokoba okende na mbila. Soki ozwi yango, obwaki yango, kosalela yango te, esili nango. Nazwa yango te. Biloko esi eumeli ya mbisi ya kolia ezalaki mpona bato na ndako awa basi ba na madesu. Bongo atangi madesu te mpona napesi bango provision. Merci beaucoup. Merci beaucoup ya Jiko, Nzambe abatela, merci. Rose, nayebaki te ezalaki yo, mais ah, sikoyo merci, parce que nakopesa sikoyo nkombo na yo na mbila na mobali no. Nkombo na ye soki Victoria, bazokoma koma mobali no Victoria, bino mibale nde. En tout cas nazalaki vraiment étonné, la famille. Nayebaki te banani bamenasaki nga. Nayebaki te vrai, vraiment nayebaki te. Naye koyeba yango ntango nakomi na Matonge na partir ya 20h30 nde nayebi kino bato intele nde nzoka bino nde bomenasaki nga. Nga nayebaki te kino bato bamenasaki nga ezalaki Rose na mobali na ye, vie na nga. Namonako déjà na Matonge. En tout cas bato ya Matonge, bokoexcuse nga parce que likambo oyo, on va aller ça jusqu'au bout. En tout cas tokozwa makasi, tokozwa vraiment nyonso kati na kati ya nini wana. 200 euro eza na kati. Rosa, ongaki oswenga ata bikino ya junior, mobali na ngai atelemisa ata yo, kasi tosolola. Mais bozwi valise ya kokatana, eza déjà agression ya moyibi. Voilà, ngai napesi yo yango wana. Merci beaucoup, la famille. Naki église. ya États-Unis na Canada basolola. Kobanga te. Ozomona babonne manière, elongi ya bato ekomonana te. So ozalaki bino basente, osali capture, oke omona juge mbala moko. Biso bana poto kala toza na bonne manière. Ndenge nakata na nga mpo mosusu boluka nga lelo, efai tosala émission na bakalibe. Je suis un peu bloqué ici, hein. Naa na babelge, na basi ya babelge, na mibala babelge. Ça va, ozomona bonne manière, nazobatama po ya bato ebima te. Soki ezalaki bino bacongolais basenti, olingaki kaka kofilme elongi ya motu mpo oyo ozwa baproblème, oke na polise. Biso nde tosa boye, ata na tai na biso toyebi mbokolo, toyebi nini balingaka na nini balingaka te. En tout cas, bisou, tokutana na bino. Sandra, so bobengi nga kuna na groupe, boswanga te, batelefone ya na ndako. Bisou, bye. Mama Igeti, naokata na bengo na privé. Bakali, je suis bloqué quelque part. Quand je vais retourner chez moi à la maison, je te rappelle. Tout va bien.